Boko tobo ratete o. Abonnez-vous chez Edith Masikela TV Makamba Sikeye boko tobo ratete o. Bonjour cher internet baladio c'est Edith Masikela TV bonjour nabino ici Kabozali nzambalola amonela ngabino ko nzambe ambe monela ngai ba abonné na ngai nzamba monela ngabino na pesi mbote epa ya bibishi mai mona depuis Italie nzambalola amonela ngai yaya sikala kayo zalaka yo na nona ngambo na moni motete la Delix Sandra motete la Delix depuis Bundes nzambalola amonela ngai mama amona na tali na ngambo ya na moni shela lovambo mama na petit diti bazua pe yo makambo umela ya tikala kayo zalaka yo nzamba lola amona batinoso abomba bino babi inyofe la force nde makambo tozali pe tokojala kaka babi conseil no groupe na biso wa WhatsApp nzamba lola amonela ngabino so ibino te kuna na sa 30 ko yate yikola 40 ko yate makambo na moni Alpha Kaloubi depuis Lyon, Maman Loulou, Baziwa Pierre, Zalakayo, Tikalakayo. Merci à tout le monde. Bozali bako yokolanda vidéo oyo nzamba lola amoni la ngabino bozaka bino tikalaka bino sambino mobulu. Babi na internet makambo ekomi mbilinga ba mamba. A internet est saturé. Ikamba ngoni ni kana internet. Ba mama ba africain. Bisonios, mama, biso peto koma mama, to komeka ba mama ti. Mama ba africain, tolingi soni mingi. Yango mona lelo ke mutu moi simo déjà bali na mobali na ye, akomi ke ex na ye, akomi garde, ceux qui pompier, ceux qui pe ange na ye. Wani ba makambo ba mama ya ba famille tonika oye brûler. Eza biso pe ana poto mutu mususu mwana mobala olinge anika mobala o mona o ya mi se kufa alinge te toye ba explication osima na solo to ena conseil ya kopesa surtout ba mama to mona ba jeune fille belé awa ba 25 ans 22 ans 23 ans bazo mususu bazo ba fiancé bazo bala eza mabete a genre bala vraiment ngwana opportunité ce que ye ba bala kaka tozwaka tamula ya kotanga ndongo tanga bongo parce que lobi nango o sale sika bien ozala mutu mais tozwa tamu kie poto yeba libala na to okende ezanini pourquoi ba pasteur bele baleka na ba YouTube bate ya kanzamba ko pesa yo nzamba ko sala ba obe ba le libala c'est pas grave ça bien mais faut yeba libala ngo. Oh mon. Ba mama na ondeza be fo zo na otan toyebisa na obana obi webisa biso o mwende bozana ba na ni ba na bino nde boza bona ki chéri bino mi ba boza ki hypocrisie to sala na ki hypocrisie tanto zana ki chéri ba vrai caractère na biso ba comportement na biso to lakisa ngo tonto koma biso mi balenda kumoko biso mbenda kumoko yango mwana mususu tanga baina umbai na ya kuma tonto lingana azala boete non azake hypocrite ndenge mo poser hypocrite ndenge pas azake hypocrite azwe makambo musu asani abombaki kwani avancer na yo eza bon eza logique moi si musu azana posa balak comportement mabe mais tellement la libala ana posa libala asani ba comportement na asani ni abombi yango nani nasi na belle lokwa ma comportement na sani abombi ngone mubaya musu pe ndenge moko akoza za mobulu azandenge bele metema sepelika la fi wana sana posa bala ina ndo akotina ndako sima ala sa comportement na ye ya wana ki chéri na mwasi na mobali eza bokosa 15 ans de fiançailles mais tant comme surtout première année mariage tamo komanda kumoko bosa non ena kabo vande sika moko coller cimenter ceux qui ni baloba eza difficile so bo longwe pe na ena déjà bo kuma ba deuxième année wala de je loué yango mona mutu musu première année mariage ba divorcer mutu musu so mona première année ka ba vente makambe bele kidi
moi si ton bana qui chéra zara non ne hypocrisie moi ça zara caractère mon comme bombi devant belle famille na ye mon belle pour moi ça ba caractère mon comme bombi devant belle famille na ye et ça logique parce que tant que ça qui chéri tout ça ba hypocrite tout ça qui hypocrisie nasi bo comprendre bande kolanga tout ça qui hypocrisie ba maman lelo na zona pa maman to zo attendre que mon belle moi na yo ayelo bien moi na moi so soit moi na mon belle au vendisi. Moi, na yelo lettre maman ba na zui proposant boy bolinga bala ngai. Ozo tante over de soyi bise na mama o mendenga avala papa na bino boy. Tala makamba boy na mona. O fait comprendre ya malamu na mabe. O yebise nyonso nga na moni ke réfléchir. O koka. Mais ba mama tozo atana te. Yango mona lelo ba nine yake mutu mususu ex na ye a commis ange na ye. Pourquoi? Ma parents balanda ki o ezo brûlé. Meilleur pour les pires, exact temps meilleur sur mon bazan bon. Non. Pire exact sur mon balasi mbongo. Non. Meilleur pour les pires, ezana katanda kwana. Ezambongo te. Ezambongo te bat muso kansa. Toza meilleur nazo lata bien, nazo lia bien. Tant bon et si les mon pire. Non. Ma mère m'a pire nanda kwaliba les ebele. Eza ebele. Ba maman surtout ba Afrique to yoka soni mo comment on va nesa mo no fa comprendre moi na boy. Yango to mo na bana mike ba ozo ba téléphone ba ozo abuzo ba réseaux sociaux siècle 21 siècle mon ko pourri le ba on passe en seul ba. Siècle mon ko pourri. Au moins na moke ozo téléphone on misala makamba o sa poani internet. Trop d'internet. Maman yo la moni mama bimba moko na tela le bangana ye na linga filme na linga eza filme pardon. Bo excusez nga to épargner bana s'il te plaît. Maman mo bimba mi sama lobana. Si maman anu tongo ke tala ngo condamner moi. Non. Ko condamner moi na te. Je suis désolée. Ko condamner moi na te. Maman faut besoin attends. Oh ça au moins non que libala na libala les ba meilleur na ba pire nango. Meilleur exact sur mon ben na za na mbongo. Non. Mais pire exact sur mon ben na sili mbongo ben mon ben no so ni ba meilleur na ba pire ezebele. Na ba pire no yokuta mso okuta mon bal bozaki bien mutu e là ou ki mon bala komi ko linga mon bala komi boy. Faut faire comprendre bana to faire comprendre bana penza ba oyeba ke nde na oke libala boy likamba boy ko komela ngi ko komela ngana est-ce que na ko supporter ango ba mama surtout ba mama ba Congo ba za ba o mona ka bozo ba o battre maman no ka se ko mona yo ka ngo libana ta yo ka ngo siko mabe ko mama be nini mona yo ko na ndenga mabe. Mona oyo ko na ndenga mabe mais soki yo moko mama ozi mwa no vandisi o fait comprendre ngana papa na bino to sala be to zongisa be tito kuma na bane to komi to bota bino ko mi ko ko mo bota bingo pese biso ba koko tala ba étape to leka na o boye no so no ko supporter oui o ko kate o mama na vanda nana o mo et alors liboso ngala lo bana nzambe na couple faut ya liboso to sosie nzambe se bo associer nzambe ya mibale bo bakisi bolingo ya des fois bat mususu bo mona baza couple mais bala bolingo te pourquoi am so linga ka bala ne mobali wana te ba forcer bala mobali surtout en rapport muta ya ka bo linga mobali sana mukanda nga bi fi moko to na groupe conseil nous qui jete sali na koloba kombo na ete aya yebisanga edit nga mobali na liboso na bala kai papa mwana na liboso na bala ke poani balingi sana ka pozala na mukanda abina zaki malheureuse na libala na ozwa idete tinga mona ju décision na quitter to na yeki ka bande kuna nga ba force nga kana bala parce que za na miso monaka yo moko za na miso monaka to ke nga so mbala za na miso monaka te bo tambola ndeni tellement lingaki na posa na ete asani azaki malheureuse na libala wana
azalaki malheureuse na libala wana abina soki tala poka mokili komaka soki ndenge ino kozwa pe mobala ngo lelo aza na eloko te ntango akoma na eloko abalukeleka yo. Tu vois, il y a des fois faut senga volonté nzambe ko senga volonté nzambe te ke atindelo mobali batindelo moi c'est pas nzambe makamba de ya pesa ngo mokongo Adam na Eva ba baby sela biso copie Adam na Eva ba baby sela biso copie nzambe peso mobali bia kiselo mobali a baby sela copie ke boyo zo mobali mususu na vision a boyo na révélation nansi na lobeloko Adam na Eva ba baby sela biso copie nzambe pesa ala kiso mobali na yo vie yo mobali no boy Adam na Eva ba baby sela biso copie pa tata nzambe suko yo moko ke esani linga mobali o akolinga yo pesa o yo pesa ye po bozala bien ezate ya pesa bolingo yo zo ngiselo ko mususu bozala bien te couple ezala bien te ezala bien te wana baloba onde liseso nzamba baloba na Bible wana ekwena mabela ekwena banzube o comprendre kwena banzube lingo zu mobali moko akwena mabele kitoko motema na yo akwena mabele kitoko ba mama tozwa attente ki oyebisa mona parcours na ondengo lekisi na libala yango mona to okenda ko mabale umela te surtout na poto na 100% ba couple o ba bengi ba couple za ka 5% siko tala 95% na nso ke wapi ba problème pour ni bazwa ki tante ya on a vu na le bed na débit tozwa attend ya mulai otangi bakasi parce que lobo za na posa nini obota mbuma kitoko osala bien lobi nango. Pourquoi pas libala pe tozwa ka temps ba mama biso bozwa temps bote ya kabiso na libala okikokuta boy na libala okikokuta boy to bala ka puna ko bala ba miso ba bala na sentiment ça lokwa na poto aba miso ba koma obota ka na bota ka pona eleka bien okoma eleka bien na koma ngebe mo tala bana ngo bana baza appétit te o memaye ya des fois ko moni mwana moko a pesa appétit pour so memaye o mona ba mwana muninga a pesa appétit pour so obota so na oboti te me bana misusu o mona be aza ata appétit o zwa te ata o melata mai po memaye bo comprendre pona nini mama a obota bana na intérêt ya lokwa mabala mingi na poto mabala mingi ekomi na mokili ezaka na poto te partout na mokili na poto mutu nyonso akomi kaka kobala soki amoni ke mobala na aza ya mokanda obie mwasi aza ya mokanda approche mama mokanda babotola yango sage te nayebi français babeta etonga refula babotola yango sikolo oso babotele libala ekufa yango kolinga te mobali na lingo mpona eloko moko kolinga te mobali na linga ko mpona intérêt eloko moko sasu mosu yebisa eloko wana sikoso elongo olinga nga su te yango na couple liboso tosose nzambe ya mibale bolingo ya misato toyekotia pardon parce que sika bolingo eza so pardon eza te eloko te esika bolingo ezali so pardon eza te eloko te eza couple te bolimbisanga eza couple te esika bolingo ezali pardon il faut ezalaka nga nayebi couple moko nayebi mwasi aza mokola mobali natindi bito bokelinga mibala basa mikolo obie mobala mwana moke non natindi bino te kolinga pe mobali obie ya mwana moke obie moko mwasi aza mokolo batala pe karango bade ba 3 ekoleka suka miso 5 ekoleka nango batala pe kar mwana yebi couple moko mwasi a mokolo me po okoyeba te po ani mwasi mitene esika na kibo mwasi mobali atina kimsika na yaki mobali ya de fois pe mobali a mokolo me mwasi domina kaka tolingi bongo te yango omona ke
au moins bon moi subir mon bal à vente alors raisonner ex nae eh ceux qui naie bakai eh ceux qui na zalaka yo mama kingandi ayo alingi mobali po ani ex na za ne loko te mobali za ne loko ngo ba parents balinga ki ba parents oti osala biso boyeko yo sali kampu ba parents no balingi o sali kampu bato yo kuta na poto balobi muta souffrir eza bango te o sali comme na sentiment to sala comme na sentiment te tout ça comme la sentiment on met la couple belé baye ah ouais bah moi c'est on bala c'est na Afrique bien ton baye ah ba kabwani poani moi c'est comme biyoka yoka mon bala comme biyoka yoka c'est ça ba maman faut ozu pas tant ko oye bisa moni parcours bona le kana papa na bino boye et ça ka boye si kondenga na yebiso nga na leki na nyoso nga na yebiso yeba na libala no pour que écoute en 80%. O revanda moi na ngai o mon o va moi moto to aucune fête sur na février ah moi na libala ko me la bisinga libala kufi e ko fini moi na yebi ko chocolate moi na yebi boyete makambe bele moi yebi te sko mama musana onini mama musala na oni ndeti ngande na yeba nzambe na ngeti ngala yeba baba biso 14 sokola aja 14 aba no kote la tina douche yake sokola ngai mama musala na yo nini mwana yebo sokola te libala to kenda biso to ba mama bazana ba association na poto a linga de bisa ta 20,000 euros poani bata association ba ya ba mona mama nyingisi Europe. Aya ba mona maman ningisi Europe. C'est pas bien, c'est pas bien vraiment, c'est pas gentil ba maman. Faut besoin moi na elio lettre na faut besoin temps ya côté ya mwana. Ba mosutu ba maman ba Congo soni la tabino luzitu bokomisa mbolongo la luzitu mais bokomisa soni. Expliquez-moi na yo. Expliquez bana, esika okende, esika oketia mutu, esika okende otia makolo. Makambo ekomela ye. Yongo moto o ma divorce combien belé parce que batu baza préparé te. Oh mona. Batu ba sou préparé te on ba divorce et comme ebelé. Bolimbisanga. Divorce et comme belé parce que batu ba préparé te. Baza préparé le saut pour na mariage au mona ka bala surtout c'est vraiment que dans l'église ne biso ba mariage de landana ka bi mbula nde ba mbula makaso e landani mikolo ba mbula nde landani bo na France ya ba mbula nde landani ko suna na église na biso ba mariage siko ba mbu ba mariage e landana bongo hein okoye biso mbeno balangati oye c'est papa balanga e oye bise papa balangati so za preso oye bise papa balanga baninga na nsu ba obala baninga na so ba batemba ba obala baninga na so ba obala so za preso so balanga si ma retourne oyo kwani olanda baninga basali boyo salibo mama tozo atan ya hotel bana avant to kota mabala les meilleurs ezaka ate mobala zana mbungu alatisako alesaka yo apesa kombo non les meilleurs eza makambo ebele na kati libalo bo mona kabo ezana makambo ebele na kati to na fi mona groupe na biso conseiller noa albek ya le be editi po mobala ke zilomba ndate bina binela ka bien na mbetu na du to épargner bana s'il te plaît. Après la zone c'est na sœur na moto ça n'est qu'en Europe sœur na ngana akomaka 999 na luketu azwaka 4 akomisango kit na luketu akoma 888 na luketu abina 8 pamba mais mobala kenda nini akenda ozule mbanda mote mibale. Oh mona mbanda mote mibale na mibale ya suba mimi susu bazali oto yebite. Oh mona sexe eza libala te libala eza ka sexe te o meso osombi pondo
surtout bapondo ya poto po ebima pe bien faut kotisa biloko po ebima penza bien. Sexe eza lokola bongo na libala. Sexe eza libala te libala nto oyo kaka libala eza na makambo ebele. Yo na debi na lobaki ke tant tokutana na kisheri toza ba hypocrite. Tosala ke hypocrisie. Yo bomba ba maseke na nga pe na bomba yanga. Mais siko tant okutana bo, mais okombo mbolo zala mbulu te zala we azaki hypocrite. Et arrive à peu mon gosse l'amour que surtout ngai pe un défaut na nga nga mona yeba ka na linga ya liboso na linga te sino se loko na eshuwe na kuma kanda na sembela nzamba longola mondimo na kuma kanda siko défaut na ngeza la wana na kuma na sika Mwana si surtout so loko esimba te pesa kana na komo sika na mtu zaki no na concerné te ozika akanda defu na nga ungala zala nango yango siko ma na kisheri na mba to na zaki nango te meto na ndako siko akomo vivre na nga akomo mwana siko ba defu na nga sima mwana koma moi na attends ngaki azaki boyete mbe na attends ngaki azaki boyete o mwana Siko wana tokomo kutana, tokomo yeba na ba comportement, to lamu ke sika moko to tani sika mona ke shebo wa miso yeno pela mbeno say 2 jours 3 jours songi pa bino. Siko wana obanine lelo seti moko boko kufa, seti moko boko kabwa nae. Nyonso ofuta ba mama. Bote ya biso te libala eza nini to banda ndenge nini tokekuta na ba conséquences nini tokekuta na ba avantage nini désavantage nini tokekuta na libala mais tokenda ka ngungulungulu isi fito bala ngungulungulu isi fito bala ngungulungulu isi fito bala non ya bongo te eza bongo te bana poto mwana poto te ma YouTube ekoma nango ofele akoselo maquillage na sina loso apamba ko tsata na ntonga loso talamba mama yo yekola mama na yekusaka yo siko bana na pourquoi pas o bana poto basala musala non nga fieti na nga na 10 sala ka musala bana poto basana musate yo moko faute na yo siko lelo ke mwana yebo sokola te mwana yebo sala misala te faute nani mwana kanisa ka ozo mobali chaque chuba ke na ka ba pizza ba kebab ba McDo ba café ba restaurant mobali pele on a mo eza dépense eko simba te mama ozo ki tante ya ko dresser bana Yon ba couple be comme na makambu ebele neti ngai bi maman na Afrique aloba ye ba aloba ko bana ngeza balinga ba on base ebele talinga tenga mo pe papa ba on fait anyoko lingai azona nga base ebele oyo salingi pe bana oba kesela bana baninga o mona bana baninga monsieur ba maman mususu ko ba mwana ngai bana ngai o mo ngande na onyoka ma papa bino nyoko ninga zunga bambana bino boss nyoko la bana batu bongo te Bonyo kola bana batu bongo te. Ba mama, tozo akaton, surtout pour na bana. Bana poto ebele ba ibo sala musala te. Au moins sokoli basani na kwen ba fufu ba base mule tikeli ayebite ke fata mo linzaka pa longola ngo soke longwa te. Ayebite ke funa ta mai na nzungu, ponzungu elemba ba semula nezika na se ba yebite tozo attente ba mama to koma ba musique ebele o mwa ba mama na musique te ma ko to kone zalaki awa le 8 mars ba mama ba na kanda bana biso ba ebika ba maquillage ebele maquillage ya mabete parce que boloba yo mo mi ba ki maquillage bo o pe que maquillage ça mabete eza bien pour ça propre eza bien. Mais yebape eza bien ozo ko attirer mon mobile na yo tout ça mo za naturel et mon côté maquillage c'est trop bien c'est bien vraiment mais yebape
misala après maquillage na makambo belé ezali makambo ebele ezali maman photo zorat na di bal ezaka te ba rose na ba rose be pipe ezali wana sufo te ya bana yango mona nano mama oyo albi mobile na koma ex na ya komi soki ange na ya pona ni alinga na ex na ye mais famille talika pasi ba ebise fo bala ka mutu ambongo o me ba conséquence yango o linga mobali pona mukanda ozali resité a contraire o to za mukanda a rendre heureuse olinga mobali po azaboy zoka ka eloko na 4 ans so esiko soke longo eloko na yo mobali na attirer la o ya attira ka po linga mobali be po linga mwasi zo longo lango soke longwe c'est que ça sauter olinga sauter et on a le bito associer nzambe na couple to associer nzambe to kamati to tie bolingo. Après bolingo toté pardon. Moi si faut que sika na ona ndako. Ba mama ba sa poto to koma ke mbala za na seyi do komi likolo. Mak eloko mbala ko sala. Mbala osala te moi si mutakoma osala. Non, mutoza ba tâche na ye. Muta ye besik, mutoza a garder bandi na ye. Muta garder bandi na ye. Muta garder bandi na ye. Yo so souffrir na papa non exactement que moi ne pas aucun que souffrir na papa non à que souffrir na mbali na non mais quand même il faut que te ya kaka faut que loba ka moi ne siko kende OK kuta na ba rose boy OK kuta na be pi boy na si na le beloko OK kuta na boy OK kuta na boy mais faut zani na mutema munene mama za mutema munene ya likamo boy okolinga mobali za mwa libosa famille na ye siko ba libosa bazana mo ba caractère moko mo ba caractère mo ba kilwa tout ça oyo kutane sina mobala bongo fosani oye bandongo mimila ya ko diriger o mon bomba msotemba baba na liboso ki chef ya na famille na bango amsu bayela na opeti na libala ama yoko mwasi na yesuko akomi lokwa leki na ye ani papa na okonje ndaba na okonja ba leki na ndako no esa bongo to okonja mwasi na yo me na ndengi ki ya mwasi na kimubali ya de oma mwasi ube okute na mwasi musu paza mwa liboso azana ba caractère mo ka trop dire ya bana ya liboso na si bo comprendre elo na ina loba ala ba caractère mo trop dur ya bana liboso OK écoute na pe na mususa mwana suka azana ki bu bébé mo ya bana suka be mu balu be mwasa na ki be mwana suka fo ye bandenga ko memela ye mususu mwana aza gamine trop boye surtout bana ekenda mula yo mwana kana suka yo ka gamine oyo kana suka yo ka lo bi gamine wala mon foi bandengo memele siko mwana mutu so babani bali mwa libosi mwa siko babani ba omi bale mama bombi na ndako na ti bombi na ndako wana mais siko yo santé man bali na yo amwa liboso sa ba leke bele yo bimba mo mi comme c'est transformé moi na liboso kokena ki bu bébé wana te kokena bu bébé wana te mama fo yebisa mwana ke o mende so likamna mobaya no kokumela ngate kende mba mona belle famille na yo siko yo mpe photo ninga pe kaka ata batumi baloba ba semeki bazali bisuki libuka pilipili etc. Ezana ngoma bete baza penza bongo mais quand même oyeba ke so lo to na likambu na mobaya na yebisika na okekimela na famille na ngate esika na okimela surtout ba africain neti biso papa biso ndaboti biso tuza 15 ne papa biso aboti biso tuza 15 surtout ba africain babotaka ebele oyo okutana mwa liboso sikoza par exemple ça bina 8 be 9 leki na sima na ye ba mo ibe koma ya ba leki wana
Et que zala peke oza âge moko na leki ya mobali na yo. Po ba mes attentes zala te osani koma siko mokolo koma na âge ya mobali na yo. Parce que koma ba leki ba ya ba leki ya mobali na yo. Nasi na ole beloko. Obe mobali na mwana ntuka. Yo pe sani koma mwana ntuka. Parce que ba ya na ye ba kumbe ba ya na yo directement. Yango na oloba na bolingo mosusu ayebi biso yiti balusa eza sexy te. Libala eza sexy te. Libala eza na makambo ebele na kati. Otoko découvrir ndeti ngapi na découvrir. Na to découvrir à côté. Po adi ba mama boni ko lakisa biso te. Bo fa comprendre biso. Ouais, oh biso to mona ka par exemple on to mona ka papa zo sala mama zo sala papa. Ouais biso to mona ngo. Il y a des choses que ça na carte na bino, et ça na carte à chambre. Oh bana pe ba yebi ngo te. Ba ko découvrir ngo te parce que ça ba parents musu ba ko ko suna libosa bana te. Ya parents musu ba baza ba ma bena, baza mama na papa baza ba problème na ba mais bon ninga te affecté bana. Non, si vous comprenez, bon, non, il y a le belcamo, mais non, il va tenir des sens dans le belon. Bon, il y a que est affecté par le cambo na bon, bah, au sala. Libala, eze sengo, lelo, lobby. Pour ceux qui yomo, ou ebi ko dirigeant d'aku na yo. So yomo, linge sengo kota na ndaku na yo. Il y a peu de ba mama ke. Ozana mwana mobali mwana oyibila ke bobala da mwasi mwana mais mwana za yelo basi mosusu oyambaka mama eza bien te surtout so epoza suna bana basi yeba oyo sa mwana muninga yope ekozongela bana na yo abasi c'est pas gentil eza bien te eza nango bien te bana ba mama so moni mona zo tia make-up wana zo sepela o mwe libala ko ya des fois ko e ko mobali na oya ya vie na yo penda akuta mso za na make-up te akuta mso za propre te akuto msusu na ebite oza te oyo zalaka na journaux be dia akuto bongo te mobalo ayo penza nzambe osala ko bokuta na ba sens moko boye ko o comprendre te omo ba mama to zo hata ya ote bana ba leki na biso ba yana biso oh non ba koti pa mabala te to zo hata ya ko sola na ba mama to zo vraiment temps na lobi ngo bien classe to zo la ngo tamula epo to tanga lobi to koma bato libala na yo pe pour protéger ngo pour lobi ex na yo koma ange na yo te soki pompier na yo te soki policier na yo te tracer déjà nzela na yo bien linga mobali balobi selon ton cœur hein l'homme selon ton cœur on a longola cœur on a comment l'homme selon mon choix que ne pas choisir mobali ya bien oyo motema no moko elingi que ne pas choisir pe mobali ya bien oyo motema no moko elingi choisir mobali ya bien au moins baloba boya c'est lui qui trouve une bonne femme trouve un bonheur ça une bonne femme. En plus, libala eza ya ba femme, eza ya ba fille te. Parce que baloba c'est pas une bonne fille, baloba une bonne femme. Libala eza ya ba femme, libala eza ya ba mikolo. Tant olingo bala c'est que okomi mukolo. Tant olingo bala, ozubi en quartier mama et papa et na lingina bala mbena nga pesi nga lettre comme une lettre proposant nga boye. C'est que soit be lettre ngwa ba peso ka lettre na kamata ki mukolo koti sakati na lata ki mukolo dundango melango vanda na lala na ko. Liba les a bana mikete za ba mikolo. So vous allez moyen tuka pa bino ba no bondele bino. C'est que na libala oyo zonyo so na ba no za pa bino no so zonga contraire.
libala eza ba petite fille te, eza ba femme. Ils sont prêts à baloba, c'est lui qui trouve une bonne femme. Baloba c'est lui qui trouve une bonne fille. Non non. Eza ba fille te, longola ki fille. So ozana ki fille na libala, longola ki fille, tia ki femme. Longola ki mwana yo za nango, tia ki mukolo. Yango mwa ba conséquences comme belé. Ex ya frère MK. Ex ya frère MK. Oh, azagamine, azanine. Mais je na yo nde to landa kan internet ba parents na ba za ba pasteur. Maman zwa ki tan ko préparer moi na te. Ezalo bali passer pa ba sentiment na yo moko. Passer na poser mo vandi na canapé ayo tiolo moto. Passer na poser mo simba kaye misape makolo. Passer za pe mo bo simba ni bo beta bo sa ba trampoline ya bino mi bale. Moko azape bo bamba mi bakuse bo ya zongi selio. Moko pote bi liboso nozo bina alléluia alléluia. Pasteur pas na poste nango. Tout se confondate aza na kanse njamba ocha bango loko mosusu mais aza pasteur ko tango wana awalunga ki pasteur tango aza ndako na awalunga ki pasteur awasala ke awaza role na ki mobile na ki papa na kati ya ndako. Aza role na ki mobile na ki papa na kati ya ndako. Eza nde moko mwasi okozo za ma passer servante nani tango okoma na ndako zwana role no ki bo mama na ki mwasi ya muto na ki bo mwasi ya muto. Exemple na pesi mino moi ex ya MK ya frère MK tala makambo ekomela bango poani la fille ba parents ne bazwa ki tenter ya ko préparer ya ko bongisa epa ebise libala ezani parce que surtout ceux qui azam mwana mosai na nzambe akuta mpe na mosai na nzambe alingaza exemple pour ba fille ebela age na ye nasi na lobe loko alingaza exemple pour ba fille ebela age na ye. As exemple te poani ba na base nan base pas na bango source ba préparer qui était ce qu'on a année MK pasteur MK préparé non pasteur MK pe na mini joana ba séminaire rebelle faut bongisa album na sika faut beta ba concert faté à son église non si vous comprenez quand même il qu'on a oloba ba mama toko balaka bon to foto ye ba pe mama bomona nini elo ni bomona kapoto kena libala ngo libala biso za solide poto za bien na mibala biso to wume apende bino bo wumeli fo bon la ki sa biso bo lobela biso ça fait trop mal vraiment de surtout moi no to to libala na et puis singa kana no sombe ko bina nga share na kenda libala ana et puis singa kanda libala lelo esen e ko panzana. Mobala pesi ba raison moi c'est beau chocolat moi c'est beau c'est la salade moi c'est linka ba kenda ba restaurant poani moi c'est ok restaurant te poani mama like ça ke kolamba te ba moi to se confondre te ma to za na poto to inko le sabana kolamba te to inko le sabana misala te non a question yo like c'est ok yo c'est on a classe na classe ba sa kolamba bien ni kuna soit ça le courant moto soit ça le courant moto. Eza passe ya ba mama o ba couple e kende ya ko ningana fi moto za na groupe ya tema groupe so to za tel mebele to za ba ta Canada to za ba ta États-Unis to za ba ta Brésil to za ba ta Angola na Angola to alo ka 4 jours la poni na ko etse 4 na ko etse jour la makage te salé pangola ta ba ta to na 3 personnes dans la Congo malgré Europe est dominée fi on a edisinga editi mobala nga aya na ndako ayo senga pardon tunanga nini ayebisi ngai que asente libanda mwana ngo aboti abe diti na kamata na limbisa siko nga pe ya pamba defo na nga na kokaka ko limbi ko singa msu pardon be ko limbisa di kango penza akokate fia na zongisa nga moto na tuna ajina na ya pe ajeke Nabi non, oza na motema. Abi oui, na limbisa ngabi ngana okoka na tenga okoka na ko limbisa te. A partir fille wana apesi nga
amati senge loko moko tu vas fo yeba ko limbisa fo yeba ko singa pardon na couple na bino abe na limbisa mobali na nga abi ah bon abi oui na limbisa mobali na nga abi nde na limbisa ko mona bolingo na biso e mata po ani abi aloba pa bakamba mobali na aloba pa bakamba ne na tikala omona mwasi moto ko limbisa le kambo mwasi na ngasani o mona na kolimbisa limbisi mobali mobali na yebusinga pardon kolimbisa limbisi mobali esani efongoli ba porte bolingo na bango sani e matisu mafuta e komi su kongenga nde baloba na lingala na pezo kongenga bolingo komi su kongenga poani mwasi aibe kolimbisa mobali abumbe bolumba mobali ezala kasi je moto bwaka na groupe ba pardon mobali so asema be kolimbisa tout parce que kuna to ba tout muninga no binanga ngana wataka temte soka zali bongo to kabani ayi kote la ngana privé abinanga dite tala boyo se ko sala moto ngabi no jamais na sala na zumu tema la fille na lati sangwanga pardon moi je faut soumise biyango lobi moi si to sa mobali na yo mobali balobi nini linga mwasi na yo babi teke mobali linga basi na yo non lo ba mwana ba non babi teke mobali linga basi na yo balingi mobali linga mwasi na yo naza mama pastor te po boyo sengiti mama pastor na mama pastor te awa pananga ya lifa na yo kake makasi Sheta pe ayoka makamakasi noko Antoine ayoka makamakasi ya Laure ya Mike ya Moïse ya nani bango nyoso bayoka mamakasi mo pe moi bailez na kitweki na melaka na ma pasteur te il y a des choses que mata biso na motema au moins moi jeune fille mon jeune fille a souffrir se za base nini eloko mo début moko ezalaki na bien te tu vois ya basi ebele babala mibali mpona mbongo nde singa yebi fille moko aza peka na Europe ayoki moninga ye poto yeba komi kokelinga baganki mpo bamatise ya poto lona ganki yana basuka toko okoya poto eza bonheur a moto te oya poto ozaka na posa mobali lobi oya poto ozaka na poso za les res lobi oya poto ozaka na poso za honorer lobi oya poto za na poso za na bana lobi to tika opesa nzambe musala tango libale pesa meli o saisir opportunité oza na poso koma ba 30 35 34 soki 30 combien 30 si mo banda osenga nzambe libala mais tango yela minute o saisir opportunité je suis désolé saisir opportunité yo misusu tango banya ba bota nakabata sikoyo te okay nakolongola sikona mito na yoka na kompa na posa nango nzamba yoka yo nzamba sala boy banda kala no zala wapi obanda olongola pona nini boke musabo pesa nja musala ko simisa bana bino utika njama pesa ne biso mtolingi bango utika njama pesa biso mtolingi bana ngo boni ko pesa nzambe mosala nzamba lembi na ye deja nzamba lembi na ye nzamba lingine ba misala na bo pesa ki nzamba lembi na ye yo mo biso to sembe yo senga no eloko mususu nzamba wo pesa ne mosala ba na zongisa bino su bana bino bokenda ko simbisa ye poani tango ngolo oza libala yeba ko saisir opportunité yeba ko saisir opportunité to boy tango ko ba 30 biso to ke lukelo ko musu pa nzambe tango bo ko ba suki ba 40 boke ko lela kuna nini biso ye biso nzamba opesa ona mu kongo poani a s'occuper na bino non tango za elo fo yeba ko saisir opportunité oza libala yeba ko saisir ango oya ba yeba ko saisir mabota yeba ko saisir ango ezato lo ngalo biso ke no pesa nzambe musala yo boya mobali yo pole lo salo le kamo ka o moya ka isa mobe na yebiso oke kozwana inde mutazala parfait
O boya mwasi opoza na erreur moko oyo o mon erreur on po yebisa mwasi na erreur o eza erreur ce qui a boeto e osimba te po yebisa mwasi na yo erreur wana mwasi na za nango o boyiye okelinga mwasi musu na mutayebiso o azana za parfaite na mutayebiso mwasi okelinga kuna za parfaite ba mama ba papa to changer biso motema ba mama biso bazwa tango black biso te biso moko toza na tawana to bongisa esika teza mabe to sa to réparer to bongisa biso mo toza pena makasi non toza na tana na lisunga molimo santu nzambe Yesu masi azawana akosunga biso to ko bongisa te ba mama bazwa tana ta ko lakisa biso moto to mikola yona lingala groupe ane kolisa makasi yona lingala groupe ane ona za ba débat moko o ma bino na bino ka parce que muta suka ba mikolo na biso baza ba muta su âge suka to tia na groupe ane za limité 40 ans et début na 30 ans suko ma biso na biso ka ba jeune to zana mama to za ba maloba moko ebima oyo wa ke shuko na okango ni para ya mais yo kango oh mon to bongisa to changer kuna eza débat kuna so loba to ko yate kuna pe ko ba pese loko boy mbala moko o ba loba basi batonga ndako te biso kuna fondation makasi ndako ezo mata 3e niveau basi na basi katozana 3e niveau ezo mata o ba basi batonga na groupe ana conseil nous totonga kanda ku makasi ba mama to saisir ba opportunité s'il te plaît to saisir ba opportunité ozui libala na yo saisir ango ezo za jeune fille saisir tiko pesa nzambe mosala oyo tiko pesa nzambe mosala nansi na lobeloko na lobipe mingi na po ce ko loba o mama comme loba na liboso boyo comprendre te ba mama o bazana na bana o bazana o mikie no ba keite to yeka ko to yeba koteya ko baisa mwana ote po mbala na kala mukanda ko baisa mwana ote pone ko baisa mwana pa mwana munyinga no po munyinga na ngakenda ba shina kenda ka boya sala ba container mwana ngafu baba na ka bana ba ombongeza non tika mutu na mutasa ashwana ye na yebiso nde mwana kamera no tema kamera sala ba container mbongo ne pe etika pane non nasi na olobeloko nzamba lola apambola bino nyonso esika eza boite nzamba lola apesa mwasi moko be mobali moko landa couple eza boite apesa kimia mbala sima to lobela bino pe bokenda ozwa mibala bato ngana bino na linga bino te badeza biro na linga bino te ngana bino ki camarade ezala te mbala sima na lobela bino pe bokenda ozwa mibala bato botsa ba trouble ba couple bato eza bien te muninga zolela yokuna na mobali na ye eza bien te to changer obota na mobala muninga ke ba ya risko obota mongol pamba po wana azolela neti ngaso na yika ke mutu mobona okoti na prière na biso na koti suna prière na biso to changer ba mama na sepeli mi komona bino ko to partager sur le solo o ba abonné na ngasala bino mobulu bozala ka wana na pesi mbote na bibishi maimona yaya de moi yaya du cœur ba joyeux anniversaire na Laurette Tikango wana ote ko fete bana me bino ka boza le lakate bana me bah, joyeux anniversaire na yo ma chérie, plein de bonnes choses nzamba lo amona wa bakiselo o zanga ke baneleki ano se sera quoi bambote ebele na mai depuis Lyon maiki na moi ça madame Ekina depuis Lyon bambote na yo chez la Louvambre
bambote na mama na ndaye balobi motete la delix yende makambo ya tikala kayo alfa kalobi depuis lio bambote na magilu samba depuis limonge mwasa pembe akota ngongi na ndako te yanda balobi lorena ju mama ya ba na loba te wana secret ma biso umela ma chérie zala kayo bana me bino kalata anniversaire to anniversaire bien balobi Chanel Salambi voilà maman kenda pe on yozaka moto babi bambote be na ba bébé na ngai bo zalaka bino pesi na père mbote azimi na tonse depuis quelque part hein bambote na yo blandi mandangi moi ça pembe tikalaka yo yaya joli solo tiamo na mutema tikalaka yo Julia Maka depuis Angola umela tikalaka yo babi on est ensemble bisonde makambo ande makambo to jali pe to jala kaka on est ensemble to zali pe to zala kaka babi union fait la force makambo to zali pe to zala kaka 4000 heures nde makambo babi 4000 heures kuna nde makambo babi la neige boucle mama lopango salangage que moi oboyo sali mokino na bikeko na oponzambe da sala dam na eva sala suba dute asala dam na eva sala suba dute babi boy neige mama lopango o sali mokino na bikeko na bambote be na famille masikila nyonso sika bozali na Toulouse na Angola na Belgique bambote na bino nyonso babi famille kuku bambote na bino famille Tchamalembe bambote na bino babeti Tchamalembe de père Fritze bambote na babeti Sophia tata bana nanga bambote na bino famille Chikango mobimba bambote na bino famille Mangenda nde makambo babi bambote na bino mama abotelanga Mangenda Mama Jeannette bambote na esika ozali na Congo Fanny Chikango bambote na yo ya de moi-même umela bambote na bino nyonso babi merveille pour tout depuis Angola umela bambote na esika ozali babi baby think depuis to dona di casa babi umela mama de oui umela babi nela ya bafwenge yende makambo Olivia beti depuis Angola bambote na yo masa pembe baba kocha ngungi na ndako te umela ma chérie ba bizu na bino nyonso na linga bino ba abonné ona s'abonner ta s'abonner ona commenter te buta ba commentaire sala ka bien remarque na linga ngoma kasi ponga nzamba remarque na sala ba remarque pa baninga ngapenga basanga remarque bambote na bino nyonso nzamba lo amona bino pe akanisa bino tukutana à la prochaine bisous. Abonnez-vous chez Dites Masikila TV, Makamba Sikeye, boko to bo ratete o.